Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Bandu ya tete bakondoa ya kunga yo Bandu ya zole bakondoa ya kunga yo Bandu ya tatu bakondoa ya kunga yo Kanti mbanu ya ya Zolele diaka ya lukunga Lukondolo matu Kenda bana bambe Kanti mbanu ya ya Zolele diaka ya lukunga Lukondolo matu Kenda bana bambe Bandu ya tete bakondoa ya bunga yo Bandu ya nzole bakondoa ya bunga yo Bandu ya tatu bakondoa ya bunga yo Kanti mbanu ya ya Nzole diaka ya lukunga Lukondolo matu Tenda bana bambe Kanti mbanu ya ya Nzole diaka ya lukunga Lukondolo matu Tenda bana bambe Tusamba. Entsambu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa selitu ye untwadi ya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo centre tolandaki mateyi na biso mama moteyi ateyaki biso abandelaki na banzembo ya bayuda ke na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika ndenge tolobaka bango bato bayaka bayaka na likambo ya malamu toyoki ye papa makambo na biso alobi awa ye azali mwana nkole toyebenele na biso elakisi ete alandelaka biso ntango nyonso soki bafeti ezali ye mpe abosanaka biso te bocomprendre yango wana elakisi ete azali mwana ndako nkole bakoko na biso bakangamaki batata bamama bakangamaki tobengami bankole na Kongo mobimba biso banso toyebi tata Simon Kimbangu ye mpe alobaki nga nazali motindami ya Nkolo Yesu eloko tozosenga kimia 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 na Kongo mobimba bipai nyonso mokili nyonso bayebi ke Kongo basambelaka ndenge tosambelaka mabe ekoki kozala te tokoki kosouffrir te Nzambe ayokaka biso tosalelaka ye tozosenga mabondeli makasi kimia ekota na Kongo toyambaka bato bautaka epai na epai kasi soki kimia ezali te ah kuna na kokende te kuna na kokende te eloko ya ntango toza nango awa moye toperdre yango ezali te toyebi miracle oyo tata Simon Kimbangu asalaki na mokili na biso kobanda awa na kati ya Nkamba bipai nyonso ti na Europe. Bato bayebi histoire na biso bien bien, ba Flamands, ba Belges, bango nde bayaki na mboka oyo kokolonize biso Congo. Bayebi tata Simon Kimbangu na bokasi oyo azalaki na yango. Bango mpe bamindele bazalaki kosenga ba audience mpo babongisela bango. E biso mpe toyebi oyo tozali kosala elakisi ke totosa tata Nzambe ndenge alobaki bolingo mibeko misala yango nde kolongisa biso. Moto nyonso oyo azalaka na mposa ya koya na Nkamba, soki akomi na Kinshasa, ata bolakisi ye biloko ya ndenge na ndenge, akolia bien, akolala bien, suka akoloba kaka ngai afo nakenda na Nkamba. Soki amoni Nkamba te, azomoni ke arate eloko. Kasi biso bato nkolo ya Nkamba, biso bato toyebi likambo ya Tata Kimbangu, tozoloba makambo mingi, tozali korate makambo mingi oyo ye alobaki esengeli esalama. Bato bakomi na doute, ye Kimbangu nani, ye nani? Mais totala kaka epa tozokende. Ntango tozalaki na Kinshasa na moto akwaki ali, toke na mokoto koki kotala papa Mfumu Alongo. Tozwaki problème ya liwa na kati na famille. Toyebisi papa toye kosenga nzela, tokufeli, toke kotala mama wana atiki biso. Ye alobi bozela nanu wana nakende kotala ye. Akoti na chambre, biso totikalaki na libanda. Ntango ake na chambre azongi alobi ah, namoni ye te. Donc soki Nzambe alobi kaka amoni yo te, ah, ozali te. Bato nyonso bayebi ke soki okufi oke likolo, kasi biso toyebi kino lelo oyo moto nano akoti likolo te. Tozali kaka na mokili awa, mais ozali wapi? Parce que Eli, Elia ye wana akei na mapata, akotaki te. Aye kobotama Jean Baptiste ye wana. Ka ntango bakati ye motu azali. Elakisi que oyo nyonso tolobaka, oyo tosala na mokili, ya mokili, ya Nzambe ezali mosusu. Toza na chance Congo. Nayebisaka nzembo toujours na Jejeki. Likambo ekweyi na mokili, likambo ekweyi na Afrika, likambo ekweyi na Congo, me tozwaka yango valeur te. Nzambe mpe azali kotala. Jejeki soki bozali, soki nazongelaka yango, Nzambe asala likambo kitoko mpo na biso, kasi tolandelaka yango te. Tala bampasi na bampasi mikolo nyonso tozosenga mwana Congo. Leta azali, mangomba mazali, likanisi ya malamu soki tobimisi yango, Nzambe asepeli, tozwi mapamboli. Biso nde tokoyamba mabota na mabota bakouta epai na epai bakoya kati na biso, kasi tozo ko negliger nano makambo mingi. Mwana Nkole alobi yango, biso toyebi ye, azangisaka mpe te, abosanaka biso mpe te, toza na esengo. Jejeki. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo e. Bato ya mayele basangana, bayekola yango. Bato ya bwanya basangana, basosola yango. Banganga Nzambe balingi basangana, basakola yango. Likambo, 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 likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo e. Bato ya mayele basangana, bayekola yango. Bato ya bwanya basangana, basosola yango. Banganga Nzambe balingi basangana, basakola yango. Likambo linene likweya na mokili, lilingi lisakwama, liye likomama wuta kala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe akokita kovanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo, likambo likweya na mokili. Afrika, baso bosepela. Likambo, likambo, likambo likweya na Kongo e. Afrika, baso bosepela. Kongo e, Afrika. Na mokanda mwa Nzambe, Nzambe akokita kofanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo, likambo likweya na mokili Afrika, baso bosepela. Likambo, likambo, likambo likweya na Kongo e Afrika, baso bosepela. Merci Jejeki. Toyebi ke mokili ezali monene, kasi mpo na nini kaka Congo? Biso nde tokoyeba ke na Congo basambelaka. Congo mangomba ezali, me mpasi mpe ezali, boyokani ezali te. Nde yango wana tokotunama, mpo toza kobongisa te, bakotuna biso. Bato baza na mposa baya mingi awa, me baza ya kovanda po kimia eza na Congo te, mpasi eleki mingi. Ye moko Tata Kimbangu, Congo ezali mboka na ye, Afrique ezali lopango. Tozo kobundisa Congo mingi, tozo komonisa mpasi Congo. Biso na biso tozala na likambo ya bien ya kosala. Ngai nalobi bien, baflamand nde bayaki awa ntango tozalaki na bowumbu. Moto atelamaki ezali Simon Kimbangu. Makambo ezali yango ebele, koteka bato, kosomba bato, ye aye kosilisa likambo wana ntango wana. Abotaki bapapa bango misato, papa Kisolokele, papa de Alungana, papa de Angela Kontima. Ye moko atrace programme. Mama Mwilu, yo okotikala awa na papa de Alungana. Bana mosusu bakobima, me bino bakotikala kokengela Yelusalemi. Bakomi na Mbanza-Ngungu, basambi, batia ye na boloko. De Rossi akati likambo 30 ans na boloko, me makanisi ezalaki na bango batia nano na ekulusu. Ntango bake kokata banzete, komata, baza komata na montagne, eloko ememaki nzete wana esali faux pas, ekwei mondele na lokolo, kolo mondele ebukani, abebi. Balobi makanisi wana mpe esili. Ye alobaki, ngai toyokanaki boye te na Nkolo Yesu, ngai nakokenda likolo na este. Nde yango akendaki na este. Papa Kisolokele, Koko Kinzembo nde bakendaki na Boma, ndenge bakabolaki. Lelo nkamba yango oyo oyo tozali kotonga. Koreki ayaki mpona botongi. Makambo eza nango ebele oyo na preparaki mpo toloba, kasi lere ezali moke. Yango totelemeli likambo ndenge papa ministre alobi, oyo bayaka bayaka na makambo, makambo na ye kitoko alobi awa, me babosanaka biso te, balandaka ye. Alobi nyonso namoni awa. Nakende kopesa rapport na chef de l'Etat. Esengo te, hein? Sika totelemeli makasi makasi mabondeli mpo tolenge tolandi nzembo mpe na banzembo wana nde message ezali ya Tata Nzambe. Koyemba ezali kobondela mbala mibale mpo na kozwa mapamboli. Yango wana zala sur na likambo ozosala, mpo bango balobaki makambo misato kaka: bolingo, mibeko, misala. Sikoyo toyoki mateyi esili, ntango tokobima libanda tokende na mosala. Volonte na yo kaka oyo oza nango otiki yango nde ezotonga mboka. Sika totelemeli nde yango wana tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi muzola kwa se ye mwana ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwana velela. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.